bami susu bazako bunda pona toto ngamboke kende liboso kasi tango na eko mona ke bangi tibiso mbula mibale a korompwe na korompwe kaka nde na eko zwa mokano oyo boyokaki na octobre 2020 na bengi bana mboka nyonso oyo bazali na bolingo ya Congo oyo balingi tota ototonga Congo balanda ngai na lingomba oyo na bengi Union Sacrée yango wana bomoni na tondi bango botondi po tango bayenda makati na bango. Et là, je dois dire que notre copain à FCC est belé. Balanda qui appelle Wana. Balandi pour baeko yeba, baeko comprendre que Nzelao, Bazalaki, comme Mabango et Zalaki, Obungi, il fallait être du bon côté de l'histoire. Na lobby, na bande kwa FCC ebele, balanda ki appel nangai, pour ba comprendre qu'il fallait être du bon côté de l'histoire. Histoire yango, to bandi yango na 2021, avec gouvernement Yaba Warrior. Oyo ekambami nandeko Jean-Michel Sama Lukonde, premier ministre. Tango to bandi mosala na 2021, nambula mibale kaka, bomoni makambo esalemi na kati ya mboka oyo. Mbula mibale pamba. Congo et Telemi. Lelo, bakomi kota la biso pe ko beta li solo na biso, ndenge mosusu na bamboka bapaya. Lelo, conférence ata mokote koki ko sale mana mokili, sans que baluka Congo, azalawana, pe bapesa ye esika, ya motuya. Na bamboula mibale kaka. To sali francophonie. Je ya francophonie. Na bamboula mibale kaka. To sali que éducation de base et koma ofele. Botango to zalaka na bandeko ya FCC. On a lancé la gratuité et enseignement. Bandekwa FCC, Bazalagi Kolobananga président Okokokate. Nga na ebisi bango, na yebimbo kanangai, monene nango, pe makasi nango. Bona koko kalikambo, esengeli ko banda. Ceux qui t'ont bandi, ne te voyaient pas ceux qui t'ont cocaté, t'ont cocaté. T'ont bandi na 2019. Basali kaka makambo na banko wana, oh ya korompo en wana kaka. Metala na piki, tango toye kozo gouvernement na biso ya peuple, ya ba warrior na 2021. Misala ebandi kosalema. Congo ebandi kotongama. Lelo tokokisi gratuité ya enseignement. Tokokisi koyo gratuité ya santé. Tolobito bandananu na batoyo tobengaka na français catégorie
vulnérables, c'est-à-dire ba maman na bana baïke. Tobandina nous na bango boba statistique ezali kolakisa ke ebele ya ba maman na biso na ya bana ya sika tozobota bazokutana na liwa pona makambo ebele, makambo ya accouchement, makambo ya vaccin, makambo ya nutrition, kolia ya bana, nyonso wana, lokola, makoki ezalite, ebele bazokutana na makama. Nalingaki nalakisa bino moke wana, pona koyebisa bino boye. Ngai candidat na bino numéro 20. Ngai mokonzi ya mboka Congo démocratique. Boyeba di mokolo nzambe akolongola ngai pema nakotika kolinga bino te. Nakotika kolinga mboka na ngai te. Soki kopesa bomoi na nga nakopesa po kolingo na bino. Eloko moko ekosalemela bino te tant que ngai nazali wana. Baoyo bakanisaki ke Congo ezali ya bango. Baoyo bakanisa kiete, Congo ezali ya kokabola. Baoyo bakanisa kiete, Congo ezali ya koyiba. Babongama. Babongama. Bakanisa kiete, Congo ezali ya kokabola. Baoyo bakanisa kiete, Congo ezali ya koyiba. Baoyo bakanisa kiete, Congo ezali ya kopanza. Babongama. Tokotikela bango ngonga ata moko te. Congo ezali ya biso bana Congo. Congo ezali ya Nzambe. Nasi na pesa Congo le 23 juin 2019 na maboko ya Nzakomba. Bango ba comprendre stratégie wana te. Ba comprendre stratégie wana te. À partir du moment où tozui Congo to pesi yango na maboko ya Mozali Sinango, Kombo na bango, Lola. Voilà, Nazakoye Bisabino, Bolingo Nangai Pona Congo, et Tindingai, na Tiamakani Sinangai, na programme Oyonalingina la Kisabino. Tango Nazwaki, confiance Nabino na 2000 na ba élection 2018 Tobandi Moussala na 2019 makanisi nangai ezalaki na lobi me comment tokoki kotombola mbokoyo mbokoyo bato nyonso na mokili bakebi ke mboka na biso ezali na ba richesse mais comment se fait-il que mboka oyeza na ba richesse oyo bato nyonso bazali ko envier bazwa richesse wana biso moko bana Congo tozali na passe yango na ye ko comprendre na comprendre na lobby jamais bo makambo esila esengeli natia mayele na ngai
makasi na ngai na mwana ya Congo. Congolais, il faut zala au centre ya ba préoccupation, ya ba souci na ngai. Ce qui to tient congolais na centre, to zongise lié dignité na ye, to zongise lié fierté na ye. Congolais akotonga mboka na ye na ndenge elongo bani. Yango wana nalobi poto sala makasi wana esengeli to pesa nanu congolais éducation ya malonga. Tozui éducation, to fongoli yango, to lobi bana ya Congo esengeli babanda kotanga. Soki bana ya Congo babandi kotanga, alors bakozwa mayele ya kotonga mboka na bango. Alors mayele wana mpwete bazwa yango, mayele wana mpwete bazwa yango. Oui bana mboka, na yoki bino na likambo ya dolar kozongela yango. Merci. Merci Nabino. Leader Nyonso esengeli ayokela base na ye. Na yoki bino. Boza na kimia, bolanda, bokoyoka, ndenge tokokokisa makambo nyonso wana. Soki bosali ngai confiance, boko sepela. Bozongisela ngai confiance na bino, boko mona tokotonga mboka oyo elongo. Nazalaki koloba na bino, nazalaki koloba na bino, education tolingaki mwana ya Congo ata mokote atikalaka lisusu na ndako likolo ya likambo babengi frais scolaire. Esengeli moboti nyonso akoka kozala fier ya kotinda mwana na ye na nzela ya kelasi. Likambo mibale. Merci. Merci, merci. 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 Merci mille. Botika nandi mbole la bino. Nalobi kwete kongole azala na makasi ya kotonga mboka na ye, esengeli azala na sante malam. Yango wana totie likamboyo ya couverture santé universelle liboso. Tobandi yango ndenge na lakisi bino na kategorie ya ba mama na ya bana. Me liboso tozali kokende awa tokokomisa ngo ya ba kongole nyonso. Ozala na mboka, ozala na ville, kongole nyonso aokoka soki beli kokende kozwa kisi mpona kosila mokono na ye. Wana nde tobengi couverture santé universelle. Alors, kwete ba congolais, différence ya na kati ya ba congolais ezala te. Yango boyokaki likambo oyo ya programme de développement local. Bandeko na ngai bana, bolanda likambo wana makasi. Ezali likambo oyo etali bino.
programme wana ezali ya ba Congolais. Bino banso esengeli bolandela programme wana botala motonini azali kosala musala malamu pona kokokisa programme wana na kotala motonini azali koboma musala wana. Musala wana ekosalisa biso poto tonga ekolo na biso Congo to silisa bapasi nyonso oyo tozali komono. 145 territoires ebandi kosalema esali ke totonga ba ekole na ba territoire na biso nyonso ya Congo. Na ngongo naza koloba na bino tosi tolekisi ba 1400 écoles ese tongami. Ba centre de santé pe ekotika la simate. Tango nazali koloba na bino awa à peu près ba 800 à 900 centres de santé ese tongami. Etikali deuxième partie au Togobanda. Il y a 145 territoires et kota la sikoyo makambo oyo ya agriculture. Boyebi yango na ningina na zongise la bino siko likambo oyo ya to ya dollar. Dollar ezali ko mata mingi po biso na Congo ezali eloko moko te tosalaka awa. Biloko nyonso oyo bakingi ba denre, biloko nyonso oyo ezali ya ba fabrication ya ndenge na ndenge nyonso to importaka yango. Alors mpona ko importe yango kosomba ngo na bamboka bapaya koya na ngo awa esengaka toujours dollar. Alors dollar tango eko senga ezala ebele ebungi na circulation omona emati. Yango wana mpona kokombatre likambo oyo mayele na biso initiative na biso ezali ya kobanda production locale. Agriculture na biso tozali na makoki ya koleisa bana Congo nyonso. Tozali na besoin ya kosombaka farine ya masango to ba manioke to ba loso na bamboka bapaya te. Nyonso wana ekoki kosalema na Congo pe kosombama na franc congolais. Tango tokosala yango na ndenge wana bokomona ke tokopesa franc congolais valeur ekobokomona ke franc congolais ekobanda komata face ya dollar. Politique na biso ya transformation agricole ya kotonga ya kolona biloko na biso moko pe kobongola yango awa na kati ya Congo ezali deja kotambola malamu. Tobandi likambo ya semence po boyebi ke mpona kolona biloko ebele esengeli kozala na semence pe ebele. Na semence pe tozalaki pe koluka ngo libanda koimporte yango na kati ya mboka kasi makambo nyonso wana abu oo ya tokobanda kosala semence biso moko lobi na kozala na Congo Central kuna na boma na kokende kokutana na okende koinaugure usine na okende koinaugure usine ya kofabrike likambo oyo tobengi semence. Nyonso wana ezali mpona kozala na makoki oyo ekosala ke tokoka kotonga mboka na biso koproduire
biso moko tokoka komatisa valeur ya mbongo na biso likambo mibale ezali ko kabola likambo yo ya dépendance ya mbongo na biso na dollar wana ezali ba instruction na pesaki na banque nationale poto de dollariser économie na biso tokoma totia franc congolais na biso na valeur tokoka ko renforcer makasi ya franc congolais makambo wana tokosala yango na tango moke bokomona mboka ekotombwa ma dollar ekokita franc congolais ekozwa makasi. Voilà, na mokuse, makambo, oyo, to sali, pe, to kokoba na kosala. Yango wana, na yebisaka bino, il y a quelques jours, tango na sali, discours nangai ya état de la nation, na sukisaki na kolobate, toza na choix mibale. Choix ya liboso ezali ya ko choisir tozonga na zéro ko pesa à tenir ya mboka na biso na bandeko oyo bakomema biso na bobungi ou bien choix ya mibale ezali ko consolider ba aki na biso ko consolider ba makambo tosi tosali oyo tosi tozui. Na pesi bino cas de conscience wana boye bandenge ya kotambola na yango mokolo ya le 20 décembre tango boko kota na ndako oyo ya maponomi bozala na likambo wana na moto na bino na makanisi na bino ndenge na ebisaka bino tozali na ba candidat oyo bazali ba candidat ya bapaya bapaya batieli bango motema po bazwa bokonzi na mboko oyo bamema biso na bobungi bamema biso na esclavage tozala kaka baumbu ya bapaya nzela wana bozala nango mayele esengeli ete tozala angele tosala angele bakandida wana bokoyeba bango ndenge nini soki botuni bango batanga kombo ya monguna oyo azali kobomela biso bandeko na est bokomona bakoka kotanga kombo na ye te baza koyebisa bino ke bango bakosilisa bitumba ya est na 6 mois botuna bango lokola bayebi ke bakosilisa yango na 6 mois yebisa bino mwa ya liboso bakosala nini mwa ya mibale bakosala nini mwa ya misato bakosala nini ti tokokoma na 6 mois bolanda badiscours wana te ezali badiscours ya kolalisa bino pongi ngai oyo naza koloba na bino napesika loboko ntango nakomi mokonzi ya mboka oyo napesi loboko na mokonzi ya Rwanda nalobi na ye ndeko makambo oyo ya kodestabilizaka mboka na ngai nalingi yango lisusu te tozali bandeko tokovanda bamboka na kovanda bavoisin seko na seko toluka misala oyo tokoki kosala kooperation tokoki kosala oyo ekoki komema mboka bamboka na biso na nzela ya malamu bapeuple na biso esepela asali akosi ngai na kondima nzoka nde mayele na ye ezalaki ya kobomaka ngai na mokongo yango
tango na eko fungola miso na lobi na ye yona ngai masolo ya ngai na yo abu bia ngai na yo banzela ekabwani ibela ti na ti kokuta na ya ngai na yo beka kaipa ya nkolo ya kelaki biso po asambi sabiso ai banani azagi malamu na azagi mabe. Alors, ceux qui ont des commissions, ils ont des bisabis, que non. Donc, on a des voisins, il faut que les gens soient en train de se faire. Que Bazali, Bato, Oyo, Bapaya, Bazali, Kotinda, Bazali, Fula. Bapaya, Bazali, Fula, Bango, pour Bakotisa, Congo, Nabouumbu. Mais Bissobana, ya Congo, et sengeli to telemela likambwana to boya yango libela na libela na kokaki ko continuer lisusu koyebisa bino que a candidat bakoya ko betela bino masolo ya kotonga boye yako tonga boy me ba okoka eko zala ya solo te bakokoka yango te pokati na bango ba mitusu basi bazwaka pouvoir wana koyo bazwaka pouvoir batonga ata nzela moko te batonga ata l'hôpital te batonga ata kelasi te me bakoya koyebisa bino bakokomi sabino na mbongo bakokomi sabino bakosi sanzala baosa boye na boye boyoka lokuta wana te lokuta wana ezali kaka destiné ya kozwa mboka na biso koteka yango epa ya bapaya. Voilà bandeko na ngai, campagne ebandi. Tobaliawa pendant un mois, tokomata, kokita, kosolo lanabino banamboka, koyepisabino, tina, ya candidature oyo, tina, totali kobunda bitumba oyo, nyonsoana, otokoma, tokomisa Congo, nesika, nzambe, abombeli yango. Le 20 décembre, moto atikalate esengeli bino banso bokende ko vote po elikia makasi na biso eza geste wana tokosala le 20 décembre. Bato na ebisi bino bapaya o bazali kobungisa Congo bobangi na bango ezali na peuple congolais. Ce qui va dire que le peuple congolais a zali à côté les mains, va consacrer à bisoté. Mais ce qui va être que vous allez distraire, wana va regarder au côté bino, va côté la bino va candidat à l'okuta, oyo baza ko sa la bango misa, ce qui va jouer bokonzi, va teke li bango mboka. Yango le 20 décembre, mbula enoka enoka te, toza la biso banso na urne. Na bureau de vote, toke nekotia oyabiso mokanda pour na candidat numéro 20. Natondi bino botondi, nzambe abatela bino, nzambe abatela Congo. Merci. Tegeri Chilombo, wajike jebe vayi mulongo lola. Muno jino jumwe na bwase kodi bikuji bya inyo sacré bibabikala bimuto munyima kwa kumona mushindo wa kujikishi umvwish bana bamwe na kongo bwase.